Vous informer, c'est notre souci majeur. Pour toute information politique, culturelle, sportive, abonnez-vous sur votre chaîne Bibiche Mbombo officiel. Bibiche Mbombo officiel, l'information à temps réel. Abonnez-vous massivement et vous ne serez pas déçus. Bibiche Mbombo officiel is the best. Merci beaucoup d'être connectés, mes amours, les abonnés de Bibiche Mbombo officiel. Nabi que vous partout dans le monde entier. Je vous aime, je vous adore. Vous informer, c'est mon souci majeur. 100% news, analyse, les émissions Oyo. Toyelaka bino ba news eza kolekana na communauté congolaise na biso. En tout cas, toyaka na ba image, tolakisaka bino ba image, todebata yango together na bino. Ya lelo eza nini? Nini ekoti na marché? Nini eza na marché? Alors, tobanda nanu na image ya Zakari Bababaswe. Il paraît ba Gaulois ba menacé na aéroport ya Njili. Na bino ba image wana bino moko bomona est-ce que réellement eza ba Gaulois? Parce que boyebi dernièrement ezalaki lumbe lumbe mbutu mbutu ya Zakari Bababaswe na Ferre Gola. En tout cas bomonaki façon nini afingaki Ferre Gola, tomonaki biso nyonso na ba image ere bafilmaki mwana na ye na poto aza kosenga. En tout cas naotiela bino image wana, j'espère déjà yango wana, yango wana likolo bozomona déjà image wana, otiela bino son nango. Et puis deuxièmement toza lisusu naza so na image ya Werrason na Koffi Olomide. Toyebaka te baoyelaka nini. Werrason alekaki na émission ya Sango Mokonzi, Sango, Sango Mboso na politique. Alekaki na émission e batunaki ye concernant Werrason. Toyebi te bawelela nini. Bokoyoka réponse na moi. Déjà image bozomona wana, na otiela bino sikoyo son nango, comme ça nous allons continuer. Et puis ya suka na otiela bino mpe image ya Werrason azoyemba nzembo ya Nzambe. Y a beaucoup de gens qui disent que Werrason akomi na suka, carrière esili, alingi azongela Nzambe, parce que dernièrement tomonaka bina file ayemba nzembo, ayemba nzembo ya Nzambe. Donc bato mingi baloba bina file yo appel no eza mingi na makambo ya Nzambe. Héritier Watanabe mpe memo tomonaka epa fe epa ya Moïse Mbiye, na église ya Moïse Mbiye. Et puis tomonaka ya interprétant nzembo moko ya frère Patrice, on me dit souvent. Alors voilà, na kotiela bino image wana et puis tokomeka mpe kodévelopper na 100% news et actualité. Boyebi ke banews ezalaka vraiment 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 ebele, tokosolola yango moko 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 moko. Et puis nakoyela bino mpe non non, wana efo na bomba tosisa nano oyo et puis on se retrouve tout juste après. Soki osabonné nano te, n'hésite pas surtout de le faire. Abonne-toi, partage la vidéo, commente ekosala biso à ce que epesa biso makasi, nguya nguya ya kosalela bino mosala. En tout cas, tobanda nano na image ya Zakari Bababaswe. Toyebi ke na minute oyo Zakari Bababaswe na Ferre Gola ezosimba te, eza mbutu mbutu, mwete mwete. Alors ye azalaki na aéroport, toyebi te qu'est-ce qui s'est passé au juste. Mpo na ye alobi ke bagaulois nde ba bagaulois nde bamenace na aéroport parce que babotoli vieux Zacle Moniere. Émission vidéo déjà yango wana, natiela bino ka son, hein? Bozwa ka son et puis bozwa son, natiela bino na son. E botaba botele Moniere, Moniere, Moniere. Shame. Alors j'espère que bino moko bolandi image wana na aéroport. Nayebi te, selon bato bazoloba ke bamusicien ya Ferre Gola bazalaki na aéroport wana, bango nde babandaki komenace vieux Zacle. Awutaki soki wapi, ngai na bino toyebi te, mais bagaulois bamoni ye. Ba Gaulois bamoni ye ba menace ye. Je ne sais pas qu'est-ce qui se passe au juste. Vieux Zacle, avant natiela bino image ya Werrason na si bozomona déjà yango wana, naotiela bino pe son nango boyoka makambo ezali na musique na biso congolaise. Eh, musique congolaise, makambo ezali, il y a de choses. Il y a de choses na musique na biso congolaise. Vieux Zacle, toyebi asala ebele na musique na biso, toboya yango te. Ayaka na idéologie ne ya sika ya système ya tige. Biso nyonso tokoboya yango te. Mpona musique acontribue, tokozala baingrate te, to baingrat, tokozala baingrat te, parce que malgré aya mpe na idéologie ya kofinga bato ya bapolémique aya nango, mais quand même asala mo eloko mo aza mpe modèle epai ya bato ebele. Bato ebele lelo bakomi kosala émission na système ya bayanke, na système ya kobude, c'est parce que Zakari ayaki na idéologie wana. Alors lelo vieux Zacle, il a fallu agarder kaka mwa crédibilité wana. Tomonaki alongwaki na monde ya bapolémique ya makambo ya musique e aya kokóma ne député honorable. Mais sikoyo na ki honorable ne wana, il fallait atikala kaka na mwa crédibilité ya bahonorable wana. Ye aye kozonga so na makambo ya musique, aye kozonga so na bapolémique. Video oyo eshokaki bato la fois passée ezalaki video oyo bafilmaki mwana na ye. Non, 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 ebandaki no makambo ya francophonie. Tomonaki na makambo ya francophonie comment est ce que eyindaki Ferre Gola. Donc vieux Zacle andozela Ferre Gola abenga, je ne sais pas soki bawelela nini, ngai na bino toyeba te. Tout ça, c'est pour Fally Ipupa, parce que toyebi vieux Zacle, penchant na ye ezalaka trop epai ya Fally Ipupa. Alors toyokomona ke non, ekomi ntina niveau bagaulois mpe ba, tellement balingaka Ferre na bango, bakie kofilme mwana ya Ferre ya kisa ya Zakari Bababaswe aosenga mbongo. En tout cas, eshokaki Zakari, franchement eshokaki Zakari Bababaswe. E tomonaki la façon dont afingaki Ferre Gola. Ngai na bino tomonaki asali video, musicien na bino wana, hey, hey, afingaki. En tout cas, esepelisaki bato te. E bato mpe mpo balakisa ke non, yo oza esika mona mwana te, bakontinuaki kofilme ye. E lelo tomoni na aéroport niveau batutuli ye, heureusement sécurité ezalaki. Alors soki ekomi ntina niveau ya boye, eza malamu mingi te. Alors sans plus tarder, naotiela bino nanu naotiela bino audio, son ya image oyo bozomona ya Werrason et papa Sango. Bosolo na politique, nga na comprendra te, ezalaka bosolo na politique to bosolo na musique? Tomona makambo ya politique ezalaka su trop te, ekóma na bamusique na politique, tozoyeba te concept émission ezalaka ya bamusicien to ya bapoliticien. Alors suivez d'abord cette image et on se retrouve tout juste après. C'est parti. Bozala no son, natia bino son. Ok, c'est parti. Aza na Wenge te, vie na yo Koffi Olomide. Y a pas de problème. Dernière fois kutana Koffi ezali quand? Nayebi su te. Bosololaka même na vie? Na problème na ye te. Est ce que bosololaka? Bon, il faut dire la vérité, nga na kokosa te. Si, si. Nayebi jour abenganga te, nayebi moko nga nabenga ye te. Ok, vie azalaka na vie na yo, mais bobebana. Na makambo nini? Bo bosololaka su te nde. Ah, est-ce que eza obligatoire te? So moto abengi yo te, obengela ndenge nini? Ebonga mpe moto mpe aza nanu, tu vois. Po vie auti ozwa titre moko ya monene, tozwa titre moko, bakomi nkombo ya vie na mabele, na mabele ya États-Unis. Namoni mpe nkombo ya Sankara bakomi na mabele na États-Unis. Natalaki yango na bile bajako Sankara, bakomi Sankara, eza étoile. Eza étoile. Ka Sankara, namoni mpe Sankara. Wana Sankara tie na lupango na ye. Namoni yango natali, nayebi te, ezalaka neti bacouleur neti baorange, étoile bakomi komona yango wana. Si, si. Ah. Bastar ya monde ezali, donc eza eloko kuta je te. Natalaki Sankara, nayebi Sankara ozwi yango wapi? Nazolobela Koffi Olomide, ambassadeur. Très bien. Monsieur l'ambassadeur Koffi Olomide, collègue no ambassadeur. Très bien. Aza na passeport diplomatique, ye nde na olobela. Très bien. Quadra Koraman. Très bien. Esali yo mpe plaisir, hein? Azwi titre. Eza mpona honneur bajournaliste nde bosalaki promotion na monde entier. Je parle honneur ya baartiste, ye aza journaliste te. Nabi honneur na bino bajournaliste, po ntango bozolobela déjà bastar, bato nyonso, so moto azwi, faut esala plaisir na bato nyonso. Esa, je veux dire, eza mpona intérêt mboka. Wike Wenge ezaka Wenge ba 12 ezobima. Oh. Ba réponse bien, nazo expliquer très Bon, bien. Tosisa kaka Oh mpona là moni là journal là ebanda là nango là mpona moni ba 12, tout Pas ça. normal, hein. Tocontinue na biso te. Yeah. Bon, mais bon, nakoloba No problème, no problème. Abimisi ba 12. What's your problem for Problème me? eza te. Ah? Olobi? Non, eloko te. Olobi anglais si DG ma pasteur oyoki ya Noël abimisi mpe bato balobi olingaka koloba français te, mpo na nini? Ah. Na baémission so babengisi émission ya français, oboyaka. Mais quoi? Mais je suis pas complexé pour parler français. Français, c'est quoi ça là? Omoni, bato mi ba comprendre te, hein. Tout ça ba complexité. Je pense lelo Messi soki aye art oloba français te. Nous lokola Cristiano aza polonais, soki aye art oloba anglais. Portugais. Ah non, portugais, aloba français te. Président États-Unis soki aye art oloba nini? Mais pourquoi ozala complexé? Eza na problème moko te. Émission ezala lingala te po balanda yango na bato ebele. Ntango mosusu bato basepela balanda yango, bato oyo bayokaka, c'est-à-dire bayokaka conversation na yo bien, c'est-à-dire bazocomprendre. Ya bamo mosusu, ntango mosusu bagros mo mosusu kobana français, bakocomprendre rien, mais ntango ozoloba leka mwa comprendre, ah voilà, c'est-à-dire bazolanda contenu makambo ozosolola. Ezalaka complexe. Ngai lelo quand même oyo baanglais awa te. Moi anglais, mwana molakisanga anglais moke moke. Mais français mpo olobaka no bien. Mais pourquoi? Comment? Mais je parle très bien français. J'ai pas le temps de parler français. Napesi yo 2 minutes, solo wana bango na français lokola okima nanga na anglais. Mais Précieux Muyoko, Joël Nzampungu, Gerek Mpandamadi. C'est quoi? Moi, je parle très bien français. Docteur Muzungu. Salut tout le monde. Ça m'étonne quand les gens disent que ça m'étonne quand les gens disent que moi je parle pas français. Voilà. Je parle très bien français. Je suis d'abord gradué en sciences commerciales. J'ai étudié. Je suis pas habitué de parler français tout le temps. Je préfère parler lingala. Et si vous voulez que je parle anglais, je parle anglais. Ça n'empêche rien, rien du tout là. Donc vous êtes libre, vous pouvez Et parler comment, si vous voulez que je français. parle? Mais comment? Ouais, ça dérange Qu'est-ce que ça pas. fait? Mais ça fait rien. Ça fait rien, je peux parler en français comme tu veux. Même si tu veux qu'on commence là jusqu'au petit matin, je dois parler. Mais donc je suis pas habitué de parler tout le temps français. Parce Qu'est-ce qui a justifié je le chante à retard? Lingala. S'il vous plaît, Werrason, qu'est-ce qui a justifié? Aïe, aïe, aïe. Oh là là. Alors, je pense que bino moko bolandi Werrason. En tout cas, nasepelaka na eh, na bahumour na ye. En franchement, franchement, nasepela na bahumour ya Werrason, façon asalaka, nasepela nango. Alobi eloko moko na suka mpona koretenir eloko alobi na suka. Nalobi eloko moko ya bien abi: pourquoi biso tozalaka complice? Likambo ya français oyo nde ebomisaka bato, parce que tout le monde aza kaka oyebi français te, oyebi koloba français te. Eh, est ce que émission il faut kosala yango kaka na français? Na oloba lingala makasi e, na oloba lingala makasi. Soki oboyi, soki oboyi, ofandi. Lingala eza langue na biso. Oyo bato mosusu na baémission bobalusa yango ata na français. Pourquoi bolobaka français te? Moto moko akomeli ngai: oza na YouTube, pourquoi ozotya émission kaka na lingala, na langue na bino? Est ce que eza kaka bato ya langue na bino nde balandaka? Natali, nalobi na motema: kende koyoka baémission ya langue na bino na ba YouTube mosusu. Okokoti, oyoka biloko mosusu, baémission mosusu, otali émission, osepeli nango, mais moyen oyo oyoka eza te mpo bakoloba na langue na bango. Awa na South Africa, mboka na bango, monoko na bango nde eza prioritaire. Soki alobaki zulu, kizulu; soki alobi kosa, kosa. Parce que donc mpo na ye acomplexe te. Ata ayebi anglais te, aza complexe te. Anglais eza langue lokola français, mais bango bazala complexe te. Soki oyebisi likambo na anglais, ayoki te, donc oza obligé oluka moyen oyebisi na monoko ya mboka. Alors oyo Ranson, toyebi ke bato ebele bafinga ye, ayebi koloba français te, asalaka baerreur ebele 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 ebele. Ye wana alobi akomi koapprendre langue. Oui, c'est une bonne chose. Et tant que une star, il faut koapprendre langue, parce que y a d'autres part, soki okei, oza na mposa mpe aloba français. Heureusement mpe bainterprète bazalaka, parce que ye moko eloko alobi na suka wana, alobi ke non, soki Miss Eliot aye awa, akoloba monoko ni français te, akoloba anglais, akoloba monoko na bango, aluka bainterprète, akosala effort. Ayebaka français te, non, aluka interprète. Soki Puff Daddy aye awa, c'est normal. Kozala complexe na langue na yo te. Oui, français eza international. Omoni, lingala eza limité. Pourquoi? Parce que c'est seulement nous les Congolais nde tolobaka yango. Yango quelque part omonaka bato bainsistaka que Il faut koloba la langue française parce que eza bapartie mosusu lingala bayebi yango te, mais anglais to français, presque bato ebele, bapays ebele elobaka yango. Donc na ka wana, tosala mwa pause moke. Nazongi kote ya baconflit ya Werrason na Koffi Olomide. Je ne sais pas bawelelaka nini. Nini yango esilaka te? Oyo misekomi momesano yango nazwi eka. Bawelelaka nini? Botika no bapolémique wana ko. Toyebi ke Koffi Olomide asolisaka bato ebele te. Toyebi ke Koffi Olomide babebana na bamusicien ebele. Na Wera basololaka te, na JB Mpiana basololaka te, na Félix Wazekwa babandaki kosolola te, mais lelo quand même bakoma kosolola. Na Papa Wemba bando osolola te, na King Kester, mpe ya son âme, babandaki mpe kosolola te. Alors Koffi Olomide, ye nde tokobenga aza conflictuel. Alors Werrason, batuni ye, alobi ke non, ye basala bane ebele babenganaka te. Bapapa Wera, papa Wera, papa Wera na papa Koffi Olomide, s'il vous plaît, botika bapolémique wana. Eza ya bano baokola mikolo. Bapolémique wana, kozanga koyokana wana, eza makambo ya kala. Toyokaka lisolo ke Werrason, non, non, c'est Koffi Olomide nde alingaka mwana JB. Oyo lisolo toyokaka, conflit ya Werrason, ya JB Mpiana na Koffi Olomide. Conflit wana, place euta, oyo nga nayoka ke Koffi Olomide alingaki mwana ya JB Mpiana na fête moko ezalaki, alingaki ye nde. À partir wana bakanga na binemi rande kota nde bayokanaka te. Alors lelo oyo, bandeko na ngai, mes frères et sœurs, balingami, bampendi, banduku, bapendi wangu, bamusicien na biso, bosala époque na bino. Oui, ça fait mal komona ke non, lelo oza so na actualité te. C'est que vrai, c'est ça. Mpo na génération na bino, Koffi Olomide osala effort, hein? Baza papa moko asilaka génération te, malgré kikala na ye, mais aosalaka toujours à renouveler, aosalaka toujours, aza toujours na actualité. Werrason, oui, tozomona mpe activité ozosala, tomona na barépétition Werrason azosala, mais succès ya bawera bazala nango, bon, ozala nango lisusu te, parce que époque na bango déjà eleki. Lelo baotikela bana oyo bauti, en fait bana oyo babimisi, tokoloba mpo Werrason aza le premier musicien kobimisa bamusicien ebele baosala succès wana. Toboya yango te. Oyebi nga nazalaka toujours, toujours, toujours partiel. Werrason aza musicien moko oyo abimisa bastar ebele. A musicien liboso na génération ya bango, na bawera, na baKoffi Olomide, na ba JB Mpiana. Werrason abimisa Héritier Wata, quand même musique na ebetaka. Werrason abimisa Ferre Gola, ye kutu lelo koto bango na Fally Ipupa bazobunda, bazowelela place. Werrason abimisa Fabregas, ye mpe quand même c'est bon. Bato quand même tozoyoka bango na mwa déplique mwa mokie na bato oyo quand même lelo ke totala boye, tomoni aa te, quand même musique na bango ezobeta par rapport ya bamusicien mosusu. Aza ya koféliciter, mais sikoyo carrière na ye etikali aobeta musique kaka mpona, on appelle ça comment, aobetaka musique mpo agarde kaka nkombo ya kiWerrason, agarde kaka nkombo ya Werrason, musicien na biso, agarde kaka nkombo wana. Donc botika bapolémique. Bokomi daya mikolo ko, franchement bokomi mikolo, bokomi batata, bokomi bakoko. Yo ne bowelela eloko nini? Yango esilaka te. Bowelela mwasi, botika biloko wana, boboma moto. Tomonaka Koffi kutu na Félix Wazekwa, bayebisaka biso ke bakoyokana te, bakoyokana ti mokolo Nzambe akoya. Mais tala lelo basali kuna featuring, malgré betami nango te. Botika badistraction wana, papa, botika badistraction. Boyokana soki bokosolola. Eloko nini yango esilaka te? Boya kokufa boye, mpo liwa ezalaka kaka bongo. Tolali, tolamuki, tomoni papa oyo bakufi, akufaka, mais ere akufi na Koffi Olomide basololaka te. Papa oyo bakufa na kanda Koffi Olomide binemi. Papa oyo, papa King Kester akufaka na kanda ya Koffi Olomide, batikaka kosolola te. En tout cas, Bobetela bino musique moko déjà, bokoli, bosali bakombo, bosali bambongo, bosali bacarrière, botika na bino polémique wana ke ye na ye bayokanaka te. Oui, toyebi ke esprit Wenge eza bongo 12. Esprit Wenge eza ozobude mutu, mutu okomona mutu boye, bosala kaka Wenge. Botika biso distraction, bapapa. Age na bino déjà eleki, na sens ke génération na bino déjà eleki. Musique bozobeta eza mpona komaintenir kaka bakombo, mais botika bapolémique, banonsense ko. Ah, boyoka ata bana bino soni, bao babimi mikolo te. Mpo lelo tomona, tomona Fally Ipupa, tomona Ferre Gola, bango nde génération oyo ya bango. Bomata, bokita, botikela bana nzela, botika bapolémique ya banonsense. Tolingi bino ya trop. Nazongela nanu sujet ya Zakari Bababaswe. Tomonaki bato nyonso, presque bato ebele bafinga Ferre Gola, Ferre Gola, Ferre Gola, Ferre Gola. Tia date totala, surtout eloko ya tia date, tia date toyoka, tia date totala. Bandeko, tia date. Ferre Gola ye wana tie date, Ferre Gola mis la date sikoyo. Et après, et après, Ferre Gola tie date et après, bandeko, botika, botika. Omoni, moto na moto wana temps na ye. Eza bato mosusu balingaka kosurprendre bato, bato mosusu balingaka kosurprendre bato. Aosala monene ya nkolisi, bino bosutwaka pa bato bandofinga Ferre Gola te. Mais tala lelo ya tokomi na double Adidas Arena. C'est une bonne chose, il faut évoluer. Bon, Ferre Gola, tu dois faire ça parce que Fally Ipupa kotia obi te. Toboyi te, Fally Ipupa ana vitesse makasi wana, ifo toloba ngo. Boyebi ke nga awa nazalaka toujours, toujours na katikati. Fally Ipupa ana bavitesse moko ya kosakana te, mais eloko Ferre Gola azosala, osala bien, fo mata, tokosutuka be vu. Ferre Gola amati mbala moko. Moto na moto ana baqualité na ye. Ferre Gola ana baqualité oyo Fally Ipupa aza nango te. Fally Ipupa mpe aza bapotentialité oyo Ferre Gola aza nango te. Yango bokompara na bino te. Na voix Fally Ipupa, na voix Ferre Gola atelema na Fally te. Na baniveau ya bavitesse, Fally Ipupa na bavitesse. Yango botika moto na moto évolue na ndenge na ye. Eza bongo, eza bongo. Vieux Zacle, tomona ye asala nkombo na mboka oyo, asala trop mpona musique congolaise, aya na ba ba initiative ebele wana. En tout cas, vraiment, il faut tosaluer initiative wana, to encourager. En tout cas, oyo asala, tondimi yango. Mais sikoyo eloko ebebisa mpo vieux na biso akota na babuzoba. Omoi lokola ba Serge Kayembe, je me trompe, ezaka na honorable mo boye akoma, akoma azalaka journaliste, akoma, eza Serge Kayembe si je me trompe pas. Botikela na bacommentaire. Tellement longwane na monde kisa Patrick Muyaya, oui, baza ebele. Patrick Muyaya azalaka na CBS. Patrick Muyaya azalaka na CBS, chaîne oyo nga na bando osala na Congo. Na longwa CBS na Afrique du Sud, moi je travaillais à la CBS. Bon, bazalaka bayaya do biso toye, tokoti sika, tokuta ba Patrick Muyaya da basala bakombo na ba CBS. Soki oye na kombo kaka Patrick Muyaya, Patrick Muyaya nde akota politique. Lelo Patrick Muyaya aza nani? Aza ministre, aza ministre ya communication, aza ministre na domaine oyo ya ye. Alors pourquoi vieux Zacle bakopesa ata poste wana te? Parce que vieux Zacle, kota idéologie ko créativité aya nango, wana toboya yango te. Oyo oboya yango, totie mopanzi. Créativité aza nango, aza na baidéologie ba, mais eloko nini esali mopanzi? Mpona nini mwa bilo, mwa bafutilité? Honorable comme vieux na biso oyo toyebi ke non, le molar aza exemple ya bato ebele. Franchement, je vous dis, nga naza na bato ebele oyo nga nayebi lelo bazwa vieux na biso wana lokola modèle. Bato ebele, bino mpe boyebi. Mais sikoyo eloko ebebisa mpo ani? Eza lokola esthétique. Boyebi esthétique eboma velo nde ezalaka, esthétique eboma velo. Donc ça n'est de trop, donc exagéraki mwa ndambo mpo na mayele aza nango. Mais sikoyo tellement alingi kotika makambo bapolémique te, yango nde ekitisi ye mpo bakóma ntina niveau ya kobeta ye na aéroport wana. Aza honorable, mpo bakóma ntina niveau ya kobeta eza banani, soit disant bafan na Ferre. Oh, yo oza honorable, okozala liaison te na bamusicien. Non, non, en plus musicien ye moko to bafan, soit ba, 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 um, Ba musicien ya, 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 ya musicien moko boye, musicien moko boye, c'est trop léger, hein, tokoloba. Donc ba musicien Ferre Gola, parce que azali aza moto monene na mboka na biso. Donc bo excuse nga na terme wana nalobi. Bato bakoma peut-être mpe ezalaki nango ba musicien Ferre Gola te. J'espère que ba musicien Ferre Gola baza déjà na ba voyage déjà. Ezalaki kaka bato, peut-être ba fan kaka bao bayokaki kanda na ndenge afingela bango kisa afingela bango musicien na bango. Babotoli ye moniere. Bomoni image na cheli bino wana, babotoli ye moniere, babotoli ye moniere. Sikoyo nyonso wana eza pourquoi? Nyonso wana eza parce que vieux moko afongolaki nzela. Ba filme mwana na poto, osala audio video mpona nini? Mpona kofinga. Hey, esopaki yo vieux. Omoni ti kaka na standing wana, bato bayeba okende te osala makambo. Oh, nani apesa bato idéologie ya lingala facile? Vieux Zacle avalorisa bato bayebi koloba français te na monde ya presse, mpo ezalaka mposa journal. Bato ebele bazalaki complexe mpo oleka na TV, osala journalisme, il faut olobaka français mingi. Ezalaki bongo. So bayebi yo journaliste, tu dois savoir parler le français. Mais vieux Zacle ayela bato, alongola bato idéologie wana ke non, journaliste loba langila, sala émission na langue, zala à l'aise, ala posé, lingala facile. Aye na journal journal télévisé lingala facile. Tala idéologie wana lelo, bato ebele, ba journal ebotami ebele ebele. Moto abongo, il faut to respecte ye. Mais avant biso to respecte ye, ye moko mpe a se faire respecter, parce que soki amikotiaki na ba non-sens makambo ya musique oyo te, normalement il a fallu amilongola na ba polémique. Oui, tu peux parler de la musique, mais kosala ba vidéo ofinga ba musicien, osala ba vidéo ozorépondaka bato, yango wana nde ebendi yo. Tala bato longo bakindingu, ba sapeur bakomi kosalela vieux ba émission, bafingaka ye. Moi je me suis dit non, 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 c'est pas normal. Yango balobaka mokolo avant mwana moke arespecte yo, yo moko se faire respecter. Soki olingi mwana arespecte yo, mais il faut te faire respecter. Mpo mwana komanke yo respect ndenge nini soki yo moko ose respecte te? Mpo bato lokola bakindingu na ba sapeur na ye na nsima, baye na suvelevele, baye tala na sous-vêtement monene, baye nango bazolakisa o oh, eza ya vieux. Non, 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 pas jusque là. Ekomi ntina niveau wana ndenge nini? Eza parce que ye bakotaki na buzoba wana déjà. Bomona Patrick Moya, motu ma aye komanke respect to Serge Kayembe, ba journaliste oyo azalaka na nkombo naki journaliste, mais aya na parlement bopote buzoba te, parce que ye moko amikoti na buzoba wana te. Ok, je suis pratiquement à la fin. Je vous aime bien. J'espère que bo, bo enjoy. Nayelaki bino ba news mibale oyo lelo. En tout cas, toza na laboratoire, tozolukela bino lisusu ba news mosusu. Si vous avez aimé, en tout cas botika. Koffi Olomide asala ebele na musique congolaise na biso. Tolala, tozolamuka, okobanda journée mobimba otyaka banzembo ya Koffi, ozoyoka, otyaka banzembo ya Koffi, ozoyoka, ozoyoka nostalgie. Werrason mpe mêmement. So oza na mposa okende kota ba générique, obinisa loketo, niangula loketo, oke na Werrason, otie banzembo na kala, et puis tokomona ke okomona ke okobina, parce que nini? Aza na répertoire surtout ya ba générique ebinisa biso et faire penser biso na ba événement passé. Alors boza batata, boza mikolo, boza ba succès, botika babiloko ya barando. Ye na ye bosololaka te, boyelaka nini? Eloko nini mpe esilaka te. Alors je vous aime bien, je vous adore. On se retrouve next time avec un nouveau numéro. Partagez, likez et commentez la vidéo. C'était là votre anti-international, anti-bibiche de vous. En tout cas, restez toujours branchés sur votre chaîne. Bisous et bye. Vous informer, c'est notre souci majeur. Pour toute information politique, culturelle, sportive, abonnez-vous sur votre chaîne Bibiche Mbombo officiel. Bibiche Mbombo officiel, l'information à temps réel. Abonnez-vous massivement et vous ne serez pas déçus. Bibiche Mbombo officiel is the best.